Shalom et bien-aimé dans le Seigneur. Shalom papa, shalom mama, nzamba pambo la bino. Na lingi na yebisa mutu moko oyazo yo kangai, s'il te plaît. Oyebi bato bazana kata ba faire na bango. Bazana kata ba activité na bango. Moi si moko mobali moko azan na kata ba faire misala na ye, azan na tan ya ko critiquer mutu te. Mutu azana vie na ye, azolu kandenge ni na olia, na omela, na osala fere si mandenge nini. Azana taya kobeta histoire ya batutie. Omoni batu nyoso ba vande la kaba kombo ya batu. Ba vande la kaba vie ya batu. Eza biloko misatu mi balete se l'échec. Bato ba echoua, nde ba vande la kombo ya batu. Oebi échec, mutu ya echoué na vie, amona kaba ninga nyoso bato bakisi. Muto ya eshuwa na vi, amona kanyoso kindoki. Muto ya eshuwa na vi, aoko futa biya longwe Belgique kwa kiotonga mutu na France. Aoko futa biya longwe France kwa kiotonga mutu na Canada. Bato ba eshuwa na vi, basili saka initepo na bakombo ya batu. Omoni batu nyoso ba kritika kayo, oba kenda kotonga yo, kokanilifia bango eloko mi bale mi satute, se le sheki ba eshuwa. Si ma vande la komono ba eshuwa ba le loko salate. Ba yebi ke se ma vande di komono te ba oliate. Se ma vande di komono te mo eba vivre zate. Ba echeki ta. E si tu eba bino, bino bo kritika abatu. Bo tonga abatu. Bo kalifi abatu. Ma be bo eshuwa. Oza mouto echeki. Yango tinda ko tu go kritike batu. Ki echeki yango tinda ofing abatu. Se le voyage Jérémie Kabamba. 081-375-2794. Bato ben choua, misala moko critique bato. Que le Seigneur Dieu vous bénisse.